Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous. Naye kamba mona s'intégrer te na domaine ya place oyo ya bato bazalaka na éducation te. Nakota na vie mosusu, nayaki na internet na vie mosusu. Ntango sikoyo baye na nga place oyo eza nde mosusu, faut kota na page, faut donc nazalaki wango na bandaki koapprendre. Ezali na mosusu boye, bato ya poto moko de trois babenga te, osali boye mpona nini, motu wana azalaka boye, mais nayeba ye te, nayeba. Et qu'est-ce qui se passe réellement entre Cynthia et Bibi Kapinga? Il faut même ba mon émission est vraiment très spéciale. Tu réfléchis bien. Si. Et soko éviter ha bakombo mosusu, ah boni bato mosusu bango barépondaka biso na sisa bacommentaire. Voilà, batia na bango bacommentaire, bajuge avec elle. Ti sikoyo nga mpe nayebaka te qu'est-ce qui ne va pas ti sikoyo. Elle te traite d'hypocrite. Hypocrisie yango eza ya nini? Po nga nayebi te. Aza hypocrite, ye nde aza hypocrite parce que alingaka moto aza na ye te. Mpo nga omoni nga so na bana oloba la ye mosusu parce que ye moto aza na ye wana aka trop direct. Eza na motu te, peut-être otala émission na nga, eza na motu te asupporta ye koleka nga. Salon Big La Coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Indobika. Okomisi nga te Hugues La Coiffe Ikote. Hugues La Coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues La Coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues La Coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues La Coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues La Coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues La Coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues La Coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, +447 9 3 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa, +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata na mbongo moke, opération Tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michulu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues La Coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues La Coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Raph Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo. Raph Ngindu nde. Raph Ngindu. Congo promo. Merci, naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raph Ngindu, en tout cas, na pesi vraiment bambote. Raph Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Bonjour, bonsoir très chers internautes, vous qui nous suivez depuis partout dans le monde. Et c'est pour moi un réel plaisir, un grand honneur de pouvoir vous présenter cette émission. Et voilà, je peux commencer sans pour autant remercier mon boss, les boss américains, Monsieur Raph Ngindu, et à toi Johnny Célèbre derrière la caméra. Et je fais un clin d'œil à Yapapi, le roi carte illimitée, Formule Asuka, Balobi, Pene Pene, Papi le roi, on voit José Ndombe, HP King, et puis le sexy boy. Et voilà, aujourd'hui, je reçois pour vous Cynthia Kapachi, mon général major. Il va nous parler de sa chaîne de Airbag TV. Et voilà, bonjour Cynthia, bonne santé. Santé, eza yango normal, hein, ma belle. Et puis naza sponsorisé na Dimoda Fashion, boutique d'habillement na biso moko ezalaka na Lubumbashi. Moninga alingaka baproduit fort, notamment na liaka fort yango ndo na bandi no bamona publicité. Et merci pour l'invitation. Raph Ngindu avie na nga mpona boyaka baplace mosusu, mais Gianni le roi atiaka nga bamal à l'aise fort. Yango na bi te lelo fai na opesa makambo mpe koto oyo esali nga vraiment plaisir. Et puis mba liboso nayamba yo, eza mba liboso me ya suka te, voilà. C'est bon. Oyambanga. Ouais, voilà. Ouais, Cynthia Kapachi, ozalaki avant na Cleboa, lelo okomi osali chaîne na yo moko. Mais par rapport ya bachaîne mosusu ezala oyo ezalaki avant ya yo, on dirait yo ezokende na vitesse moko boye, c'est dû à quoi? Notoriété eza makasi. Nasala na bafan deux mondes, poto na Kini, mpo awa mpe bakosabone. Ezaka bato ya poto te, mpo bato misusu eza bato ya poto nde basabona, mais ngai eza na Kini, donc na Congo ntango naoloba bato mpe ya Kini lokola nayebani bazosabone. Yango moni vitesse wana. Mpe bayebi ke ngai naka vraiment polémique te, make air mo boye na banda okota air mo nakotaka kotaka mpo poto elingaka pesa elengi. Mais naza vraiment moto nasalaka mosala na banorme na nga, et puis nayokaka trop, et puis nazalaka bien na bato tout. Yango moni bato tout vraiment eza lokola monde ordre mpo ngaka général te, général so abi désormais bosabone, donc voilà. Mais bato balobi on dirait osimbi kisi, parce que ou soit tozosalela kibo mwasi, parce que baya mibali mosusu mpe baza na bachaîne, mais ya bango on dirait mwa mbilinga ya on dirait vitesse trop, kisi gwa ya solo. Naka na wera ti yaka moto baplein. Naka na vie na nga Igwe de la forêt akamutaba yo ebi so alobi kaka boye plein. Siko mikolo lokwa naza attaché na ye, sikoyo azo expliquer nga baplan yango ndenge ezalaka. Yango siko omoni kuna esala mpe kaka bongo, mpo yaka na bato tu ya ebele fort, yaka na bato ebele. Siko bato wana tu ebele bayebi ke petite sœur na bango Cynthia, ndeko na bango Cynthia, aka bien na bato ya Maison Mère, aka bien na bato ya BCBG. Siko ta baorchestre wana tu, bato ya Mopao Latino, bato ya Ferre, bato ya, donc bato nyonso wana bazos'abonner na chaîne na nga. Donc eza nango kisi te, eza kaka magie ya mosala, voilà. Et Cynthia Kapashi, lelo oyo phénomène attaché de presse, c'est comme si ça t'intéresse pas. Oyo bokangami na Wera wana, est-ce que lelo okokoma mpe ekosala mpe okomi mpe attaché de presse ya Werrason? Wana faut budget ebele, hein. Wana faut budget ebele. Nayebi ke opesa ndenge yango eza problème te, mais nalingaka bato nyonso bazala l'aise na carré na nga. Omoni ngai mpena kokangama na artiste, nakoka te, nakoka te. Werrason eza contrat ya asbl na ye à nous le Congo. En tant que jeune fille oyo nazali mpe évolue, yango namonaki de ya Igwe. Ntango toutaki na Kikwiti, nde aloba ye non, aintéressa ye nga ke totravaille na ye, parce que amona ye bagage na nga. Et puis nde napesaki ye main forte par rapport à Kikwiti et tout. Yango aba te, sœur na nga, totravaille na à nous le Congo. Eza asbl moko ezorassembler bajeune, bato tout na quatre tout ya coin ya mokili oyo nyonso aza congolais. Congo eza ya ye. Lelo nga mpe nakokoma honorable, lobi Werrason, lobi kuna DT ya Kimpui, lobi kuna ya Jonas Mbese, lobi kuna yo, lobi kuna ye. Donc tosalaka te ke Congo ezalaka ya mutu moko. Idée wana ya Wera mpe, surtout création baemploi, nga na bandeko nanga mibali ebele basalaka te. Namonaka mpe moto mosusu aza diplômé, aza gradué, aza ingénieur, aza licencié, mais azosala te. Lokola Wera abaki ya kofaciliter bato baemploi, nga mpe natalaki na bato ebele oyo basalaka te, natya Wera poids lokola ye ayebani. Personnel, autorité morale na biso eza Wera, mais bato ebele baa na nsima wana, bato ebele baa na nsima wana. Esalaki nga mpena bien, motu oyo Werrason acroire na nga, apesa nga valeur wana ya koloba mpena ke petite sœur. Et puis dernièrement tozali na réunion, ayebisi nga ezosala nga soni e pardon, esala nga mabe e Sinti, ozolobela mouvement te, ozolobela. Esalaki nga, tala, natali ndeko na nga mwasi, nafandi mpena na ma campagne na Werrason, natali Werrason, ayebisanga ke faut lobelaka asbl wana na bémission na yo. Yaya, nalela na kati. Peut-être ya Noël amonaki ke nasalaki réaction moko te, mais nazongai, nayebisi petite sœur na nga te, des fois na miyebaka te nani nazali. Il faut heure moko namizongisaka mpenza na kibomoto na nga. Moni nga naka simple trop, heure moko nabungaka qui je suis. Donc moto lokola Wera apesanga valeur wana, moto lokola bajibe, bato tout bapesanga valeur, il faut namitia na place na nga mpona sepelisa bavie na nga mpe oyo bacomptaka sur nga. Voilà, en tout cas naza mpena intégré na chargé ya communication ya makambo etali presse ya à nous le Congo. Donc nasokipaka na bamama, baréunion tosalaka déjà, eza ya kala, eza ya lelo te, c'est ya 8 ans. Donc nazalaka na nga na coulisse, ezaka mpona événement wana nde bamoni ke ah, Cynthia Kapashi mpe azali. Mais naza très bien na baartiste nyonso, et puis motu nyonso alingi oyo na soutenir ye, mpo nalobaka déjà bien na soutenir ye. Nga baattaché de presse wana, ngai mpa na nga ezalaka te, voilà. Et voilà, Cynthia Kapashi, nga nayebi, nga na découvert yo na publicité ya Sonas et du coup dans mon mosika, je me disais qu'elle parle bien, elle fait bien son travail. Mais il y a une fois, dans mon internet, c'est comme si, et ça qui, mbala moko okota na internet, ezalaki mbala moko na équipe nationale ou bien ozalaki déjà na internet avant? Non, naza mbiaka ya internet, naza nakotisa mpe bato ebele. Moninga na nga moko azala mpe quelque part, asalaka na internet. Nga na azali moto ya liboso oyebi soki bamission na oyo esala, faut kotisa na internet. Mais nga siko nazalaka te, so nasali moto bien fait na ya na chante yango, comprendre. Bato ebele baopesa baexplication, baopesa baexplication bien te. Naza moto oyo nasalaka, je fais du mal à personne, je suis vrai avec mes vrais. Omoni nde bato bayaka na internet wana, aza hypocrite. Nazala nao déjà hypocrite te. Ça allait venir, nangaki komapeka na question. Voilà, nazalaka trop chaude, madame, okokanga te, mais nase réservaka parce que nayebi lobi naza mwana, naza fille oyo nanaki mwana moke, nasala na mikolo. Nga nayebi motu kouta likolo kobambana, nayebi yango, eza peut-être na mosusu expérience. Nayebi motu kouta na se kokoma likolo, eza bavie na biso mosusu tosala bango na bohorizon 33. Vie wana andosenga biso batransport, donc apesi un moto oseka ye, azali na bana 6. Mais tant toyokabwana, vie akóma mpe na télé 50, vie nanga na terre kombo. Vie tovanda ne mpe boye, ofélicité nga ke Cynthia, ça va, tu évolues bien. Abetela nga sikoyo lisolo ya baparis. J'étais en France, akoma osala na vie na biso Jean-Marie Kasamba, napesi ye mbote. Cynthia, j'étais à France, on te regarde, on te suivait, et je passais par la Belgique, j'étais aux États-Unis, yaya. Epesi nga mama réponse ya vie ke vie lobi nga na ndo osala eboye, mais lelo vie akoma obetela nga lisolo. Lelo mpe nangaki nakoki epo tobe alakisi nga mpe circuit. Vie eza mystique, eza vraiment très mystique. Question wana otuni ngai ke nayeka mbala na s'intégrer te na domaine ya place oyo ya bato bazalaka na éducation te. Nakota na vie mosusu, nayaki na internet na vie mosusu. Ntango sikoyo baye na nga place oyo eza le mosusu, faut kota na page, faut donc nazalaki wana, bandaki koapprendre. Ezali na mosusu boye, bato poto mo de trois babenga te, osali boye mpona nini, motu wana azalaka boye. Mais nayeba te ke internet eza mona baclash ya baoyo, baréalité wana nyonso. Yango omonaki ke esalanga shit te, parce que nazali mayele, malgré nazalaki wana na banda oyeba déjà ovanda na bato nazali na bango, parce que nazwa déjà baexpérience ebele ke oyo wana eza eloko moko te kobesenga bras to ekosalanga so nde nini. Yango nalobaka bato nyonso napesa mpasi, en tout cas bazalaka na espace na bango na mitema mpona kolimbisanga. Est ce que na bato banda olinga yo, bafani na yo, ovanda mpe déjà moto moko ayebi soki biso to bandaki koapprécie yo, mais depuis tomona yo okota kuna, base retira? Ebele, ebele. Bango siko bazonga pena, bato ebele bazonga, bato ebele na biso na baartiste nga, baartiste mosusu ya minene na otanga komo to banda kobenga: Cynthia, qu'est-ce qui se passe? Je te dis, hein, qu'est-ce qui se passe? Parce que naza moto nasali carrière quand même. Qu'est-ce qui se passe? Il y a quoi? Non, faut longwa, faut. Mais tellement nazali na bolingo wana, nazali déjà plongé dans ça. Yobi bolingo air mo edominaka mabe, omona esu mabe te, bando omonaka bien, bien, bien. Mais ntango sikoyo oko sutuki nde omoni okomi kose racheter. En tout cas na se racheter, bato mosusu babengaka nga, tosepela mpena nde okóma yo moko, tosepela nayokaka. Et puis bato wana nyonso nazwa, nalakisa bango mpena le meilleur de moi. Émission oyo mpena esovanga mpena, émission afali mo alata kagulu, nayebi te so oyebi émission wana mpena. Balimbisanga le mosusu eshokaka bango nde nasenga Afali merci, mais akokaki mpe kosala nanga émission wana te, parce que nazalaki parmi bato bazalaki ovanda boye mpena baofinga Fali, nga mpe naza na nga histoire mo elekaka ya bagb boye à l'époque na moto na otanga nkombo te, mais bato nyonso bayebi, bafingana, bato bafingana mpena boye boye, nga nazala wana. Mais alanda nyonso wana te, atalaki petite sœur na biso lokwa andimi mabe na ye, atiki nasala émission. Émission wana mpena yaki kolave nga mpe baartiste, yaki kolave nga mpe bato balingaka nga, bamona ye mpena yaki ah te, lokwa fallait valoriser petite sœur, c'est que petite sœur yango azalaka bien, voilà. Sikoyo nalobi, lobi ke mabe, bolingo ebombaka mabe nyonso, ebosanisaka mpe mabe nyonso ya bato. Ese bolingo esala yango mpo nini? Ere bozalaka ensemble, bobombanaka bombanaka biloko mo, faut ozala na preuve na yo au cas où oza déjà, oza na bagarde te, déjà bagarde obiki au cas où tokabwana, biloko na nga déjà yango. Mais ntango balingaka na motema, batalaka nsima te. Donc qu'est ce qui fait que bovandaka, boza en amitié, mais bozala mwa biloko moko boye bobombanaka, meke mokolo makambo oyo o bombe nango ekoexplose yango? Te, me ngai na internet nayebi soki nayebaka nyonso wana te, na bandaki kopekisa bato mosusu bavanda nanga, bayebi na noloba so osoli na motu, faut efasaka, parce que motu mosusu mpaka ozwa telefone na yo, asimbi, oyebi te aosola nini, okozwa mpe kidibala mosusu, moto averifie, amona siko ke oloba mabene moko boye en privé, eza bien te, faut boefasaka. Nazali wana mpena mpona kopesa mpena moral, nazali mpena moraliste kote nazalaki. E nga mpenza natikala jamais ona bomba eloko moko boye, onasala boye, onasala. La preuve andeke nasala jamais émission na tiele mosusu ya mutu, ou bien nazwi bamessage ya mutu moko privé na poste, ou bien nazwi eloko moko boye, natikala kosala yango te. E ezalaka mpena biloko moko ya bien te, bato basala yango batika, parce que faut tolingana vrai. Omona kini bakino balingaka bato pour le vrai te, il faut kozala vrai na motu olingi mpena motu oza vrai na ye. Mokolo biso mpena bakinoise na bakinois tokóma vrai mpena ke obali mutu na alliance, oza vrai na ye, mambo nyonso esila. Yango ngai nalobaka, soki oza na motu, ozwa ye kaka ndeko. Omoni nde nazala na Ursula petit nanga, faut nazwaka mpe bato mosusu bongo ke tokoki obebana, tokoki okabwana, mais tozaka bandeko. Boni tokoki kozwa distance, mais kindeko oza. Mais ya kine ekóma mpena so bokabwani na posa yango kutu ya kozongela, donc faut effacer mpena, effacer mpena totalement. Donc otimoni mpena libulu, okundi wana mpena okóma très à l'aise. Mais so eza kaka ke oza na ye, mozokanisaka ye, ozomona kaka ke tozonga na wana, omona ozwa esu plus ke oyo ozwaki, voilà. Ezalaka nini so na baéquipe wana, équipe wana, et puis na bagroupe wana ya bato bainternet, soki bokabwani na bato kote oyo, et à la fin so oza na kote oyo, ozolakisa te ke osolaka na bato wana mosusu? So bokabwani nde dernièrement anamoni vidéo na yo na ba Grâce Temo, ba Fifi Siwa, mais lorsque ozalaki kuna, c'est mara ndeti boyokanaka te. Est-ce que ekosalama te boyokanaka te nde bozalaki na bagroupe wana? Parce que fozala na bato noko to obia olinga te olakisa face, mais mokolo bokabwani mpo s'attache mpe na bango te, osololi mpe na bango te, bozaka na mosika mosika. Est ce que eza nécessaire so bokabwani na bato koto fo olakisa bato koto tosololaka? Bacomprenaki attachement na ngai na Grâce na Fifi mabe. Baza bato tosolola déjà depuis towanda osolola. Nga jamais natikala kozala ennemi ya Fifi. Nayebi te so omoni émission moko Fifi adekonelanga toni. Jamais. Depuis azalaki na bale Kardashian, tobanda kosolola de même avec. Mais obanda critiquer le Kardashian. Nga natala vidéo mo, oui, natala émission moko na Tania, osala Tania, ozo critiquer bato basuki bale nani wana ezalaka te équipe nationale. Nga mo général na obeta bango fimbu, quelque chose comme ça. Te, faut revoir vidéo wana, faut revoir vidéo wana. Moto afilme biso ayebi azala na nga na fille wana otangi nkombo. Il faut so vidéo wana mpena ezali bavérifie. Na fille yango mpe relation ezala soki. Alobelanga mabe na telefone, aclashelanga na telefone. Naza na temps obeta lisolo nete toleka, mais so vérifie mpena omona le mosusu ezalaki le mosusu blague mo lando osala, mais ke nafanda mpena ndeko na nga mwasi na banda kobeta mpena ndika nde nabetaka mpena comprendre ke Fifi mpena Grâce, non, nasala yango te. Loba comédie, mpo nga nakaki comédie, naka mwa comédienne, nalinga le mosusu matumboli, matumboli nde le mosusu ekozala, mais ke kofandela boye mpena yango na biso. Vérifie mpena ke ya Grâce mpena na Fifi te, vérifie mpena omona ke so ezalaki balingi babimisa na internet, babimisa nyonso, oyebi te. So ezalaki mpena balingi babimisa jusque là, so omoni ke babimisa te, seke mpenza le mosusu ezali nango na ye mosusu na temps comédie eleki. Mais na nazongela anniversaire na ngai, ezali jazz ku moto apesa, atia nga pression, sombaka gâteau et tout. Bato basouhaite ngai yango, nayesa bango non, Grâce na osala osouffle gâteau boye, bayaki kutu retard, ezali déjà esili nango. Ke nalongwa place oyo, nakoma koattache, nakoma attaché koto to nalongwa baa basœur na ngai, nakokangisa bango benemi te. Mais kofanda mpena ndenge ezala nga mpena nafandi mpena ke tokomi mpena ke Grâce eza nde nini e Fifi e bakati mongo so ya ndeni, non, nakoevite mpe kosala bango mpasi, parce que la mosusu nasala bato mosusu mpasi na bacomportement na nga na olinga te na bando osala su. Ah, eza susu ke obeba esu na Grâce, obeba esu na Fifi. Nga mpena na balimite na nga ezali nga moko, mais naza ouvert na bato nyonso. Nga babiloko wana ezalaka olongo na koto nano nakoma te ke omoni nga mpena ke nalongwa na mutu koto nakomi nasangani na oyo depuis nalongwa. Jamais egrimasaka bato. Omoni ke nga na nga mbila, so bamoni nga na bambila mosusu, bato mosusu bakoki na baya koki olengisa bango. Mais mama, tomona mambo elekaka awa, tomona yango. Naza quand même bête te, nayebi comment bamakambo internet ekendaka ezongaka. Mais Fifi, c'est ma sœur, Grâce, c'est ma sœur. Anytime baa na besoin na nga, tosolola, mais toza na balimite. Fifi kutu tozwaki temps, tolingai tosala mwa eloko moko boye, mwa gazette moko boye, parce que yango baCynthia bato badecevoir, on dirait okoma okima bato, on dirait ozalaka susu na besoin wana. Ezali na coulisse nde tosololaki, puis na expliquaki ke Fifi, faut excuse nga, naza vraiment na confiance ya motu te, nazalaka lisusu na confiance ya motu te, parce que oyo nazwa elekelanga motu comprendre wana ya bakatikati na biso. Tozwa ntango kosolola, parce que asantaki ke na koma kose méfier trop na bato, et puis ekoma bongo, eza bongo. Yo yebi, eza bato mosusu tozwa kutu temps ya omela jus te, ata na TGV boye, mais aleka mpe afandi mpe akomi ne mpo kritike nga. Azala jamais ami na nga, mpo nga na bacopine, na bacopine, et puis na bato ebele oyo barespecta nga. Peut-être na mosusu poto esala efavorisa bato misusu yango. Omoni motu ako facilement caméra, micro boye alobi, mais biso toza bato oyo mpena totanga, tokemba, toza place toza. Donc mpo bouge nga mpena facilement eza eya mwa mpasi, voilà. Mais arrière pensée eza te, eza photo ezalaki ya feti na ngai, na ndima nasepelaki, baye koassiste ngai, nakobenga na bango te, nakozala te o soki ndeni, soki ndeni. La preuve aneke ezali na baimage mosusu nga moko na fete wana, motu tout azalaki ne bienvenu na fete wana. Banik de John pa ayaki na fete na nga, tosolola oyo tokosolo seki, mais nga mona mona eke te video na osala te mpona nga moko, mpona respect na nga, mpona respect ya bato balandaka nga. Bavideo oyo mosusu na otyango te, voilà. Mais toza bien et tout. Nayesaki te mpe te Mandik jeune oyo na otyango te, mpo oza moto déborde trop, oza sœur na nga, mais babilo mosusu mwa balimite ezalaki te, voilà. Merci. Et qu'est-ce qui se passe réellement entre Cynthia et Bibi Kapinga? Il faut même bah mon émission est vraiment très spéciale. Tu réfléchis bien. Si. Et. Soki oevite kaka bakombo mosusu, ah, boni bato mosusu bango barépondaka biso na sa bacommentaire. Voilà, batya na bango bacommentaire, bajuge avec elle. Ti sikoyo nga mpe nayebaka te qu'est-ce qui ne va pas ti sikoyo. Elle te traite d'hypocrite. Hypocrisie yango eza ya nini? Mpo ngai nayebi te. Aza hypocrite, ye nde aza hypocrite, parce que alingaka moto aza na ye te. Mpo nga omoni nga so na bano bana oloba la mosusu, parce que ye moto aza na ye wana aka trop direct. Eza na motu te, peut-être otala émission na ngai, eza na motu te asupporta ye koleka nga, comprendre? Eza na motu te asupporta ye koleka ngai te. Ngai hypocrite, atuna moto oyo ile mosusu oyo mikolo aza na ye wana. Ngai ezali na mosusu toyokana te. Na koti mpena na car na ngai, nake pe ti 24 heures, obanda oloba nini, nando comprendre te. Kana mokuse na ngai nde naza bo. Wana mpa nani? Moto oyo ye aza na ye wana mikolo, ocomprendre? Mpo tosexplikanaka, ngai naka lâche te, comprendre? Babiloko mosusu oyo ye kuta aza wana, ayebi ke na boma bamoto trop mpo na le mosusu. Babiloko na bango wana ya ba RTGA et tout, ezali mpe benda kende zonga, alobi bo alobi, parce que basala place moko, comprendre? Ezali mpe na bapériode moko boye, benda bika ye mpona boye, mpo série akota ya sika. Tozalaka vrai, kobwakela motu eloko te oyo yo moko oza mokonzi nango, parce que ye so aza hypocrite te. Makambo oyo nyonso aloba sur ngai, ngai alobela ngango avant, parce que tosala carrière ya amitié. Nakovandela ye lisusu te na baémission na nga naloba. Donc je m'en fous, bavie na bango baosala ngai etali nga te. Ngai naosala pa na nga. Tunanga makambo Asbel Awera, na oyebisa o. Tunanga makambo ya clip afali akoti nga na posa, na oyebisa o. Le reste, je m'en fous, eza déjà le passé na nga, voilà. Et ntango Fally mpe bakoti na clip ya posa wana, est ce que Ferre Gola akobengo mpe leloki na clip na ye edérange te? Edérange te, ye kaka, ye kaka. En tout cas, ye tosolola lisusu te, tozwi temps moko ya kosolola lisusu te. Via mpona ka na ye oyo amonaki asepelaki kapashi lisusu te na minute oyo. Bon, eza choix na ye. Nga mpe naponaka mpona lisusu te. Bango nyonso natiaka bango place moko. Mokolo amonaki esintiaka petit na nga, tosala mpe ebele, abundela orchestre na nga, comprendre? Yango na oloba no, faut tozalaka vrai. Eloko mosusu ata echoke, ozongi nsima nde ye mo ayembaka na nzembo, tala nsima, azonga moto, tali mpe nsima, ozongi motu. Tozalaka kaka baingrat te na bamo, eza kutu eloko te, comprendre? Nga bamakambo wana nazala su na ta nango te, voilà. Babi, Cynthia Kapash, nous comme obimisa leki na yo liboso trop et oui, il paraît azwaki téléphone na yo, afingi Bibi Kapinga, alobi n'importe quoi. Oui, parce que place wana est compliqué nga mwa ndambu, oui. Ye akadi asoda, asoda ye anolam, ye alambelaka bato, ye ayebi siko bato oyo bayaka na pale. Siko so moto alinga asala eloko mwa boye ke alakisa na mokili, eza bongo. Ye aire mo omoni défense ezalaka na se, mais ye azwaka son ya petite sœur, atiaka yango na émission. Nde mosusu nayebi te so elingai botele mapangu to ndenge nini, parce que ayebi déjà nde toanda vivre. Nga deya nando boye deya kala na banda sentir déjà ke aka vrai nanga te, po eloko mo ebimaka mpe entre ye masanga motetela na nga, comprendre? Asantaka déjà ke ah, mutu te. Parce que place aki wana, bacomprendre ye, po babombaka comportement te. Comportement eza loko maladi, comprendre? Mwana mai, comportement eza lokwa maladi, so obombi yango ebima kaka, vouloir lelo te, lobi te, ebima kaka. Bon, babonne chance eza ebele. Naza wana te mpona kolobela ye. Déjà aza motu oyo ablesanga na baémission asala ya vrai te mpo na nga, e naza wana te na baémission na nga nalobelaka nkombo wana ozobimisa wana, parce que na reya ye déjà. Donc baeffort nyonso tosala nga na ye na vie, abandona yango, atia yango na mai. Et puis ayeba ke place aza na bomela ye bamoto. So etembe, atunaka moto aza na ye pembeni. Soki tembe, bato bazwi telefone, batuni Kiodo, réalisateur moko na RTG, batuna, comprendre? So bango balingi batuso tobanda osala bémission mpona bamakambo wana, tobanda osala biso bémission. Mais ngai napesi bango kaka tp, batuna bango mibale, batuna Sinti eloko nini, mpo ngai na aloba eloko mwa, me ngai naboya yango te. Eza bongo te mpona bomele kaka moto. Tala, biso tolingaka vrai, eya na bato misusu baka vrai te, comprendre? Mais eza nango kaka comportement, babomba yango te, lelo te, lobi te, ebimaka, voilà. Ouais. Lelo mpasi nini nde ovandaka boye na mosala oyo? Est ce que déjà earriva mpe okutani na motu moko oyebi soki non, nalingi o arrêter télé média, osala yango su te? Ouais, plusieurs personnes, surtout baboye bolingo na ngai ezalaka non, liboma na nzela te, lokwa ya lokota fulu, aza na bafulu na ye, yo mpe fo non ken baza na makambo. So olandi, omonake aa na makambo na bango, ezaka mpongo nafandi na naseki, mpo yo nde fo siko clashe sur nga mponga naseki. Rien à voir. Baka na mama so olandeli, omona peleke aos'adresse mpo na likambo moko boye, azalaka fou te, comprendre, azalaka fou te, rien à voir. Namonaki kutu rare wana vie na ngai ya TV, Vezacle, machin, mais eza te ke natindaka ebona otindaka bato nyonso. Ngai donc na mokolo na ngai na otinda ye no nde rien à voir. Nasekaka na ngai badélire po to elingaka nango badélire wana, mais ngai nalingaka badélire wana te. E amona yaka na ngai mpona koamuser galerie, tosala biso émission oyo econcerne ngai, esili, point barre, voilà. Voilà, clin d'œil à toi, Jires Mabiala et mon vieux. Ouais. Oui. Et mon vieux Igor Balox, la reine. Cynthia Kapashi, toujours chité. Mais là, dans la chaîne, surtout puis ma page, et comme beaucoup plus fille, moi, akendaki voyage, vidéo, mbongo. Bazoseka baninga mosusu, ou soit osombi eloko no boye, fosalaka vidéo. Est ce que si soki Cynthia Kapasi akopesa conseil moko mpona bachroniqueuse wana? Eza bien te. Nasala erreur wana na vie, nasomba voiture ntango nazali na équipe wana. Voiture na wana natambola nango, nasomba na cash na bato nazala na bango, nasimbisaka moto otangi nkombo wana mbongo compte, nayebi te so otala yango. Eza erreur na nga vie, tosalaka bongo te. E nga mpe amo bapesanga baconseil ke Cynthia, toza na mwa motuka na oyo ya koba, batela yango, moto nyonso fa yeba yango te, ememela bato baproblème plus tard. Omoni, ezalaka bajalousie mosusu ebotaka plus tard par rapport ya bongo. Nga mpenza na conseiller bango basala yango te, parce que yo okanisala mosu internet, mpe toza na bafamille, comprendre, toza na bafamille na mosu oyo bagaléraka au fin fond. Yo olakisa mwana manga, mama biso akoma baproblème, mwana no azwaka yo, liaka kaka yo moko bobe. Toza na makambo ebele, fo nyonso fo ezalaka privé. Omoni nga, eloko oyo efaire tombaka nga te, parce que naka très hypocrite. Donc tu l'admets au moins? Oui, nazalaka très hypocrite mpona collaborer na bagrand bato. De fois ozalaka silencieuse mpo makambo eyebanaka te. Moni bamemaka nyama bokila na zamba te, mpo banyama baoya okima. Nga mpena naka très hypocrite yango, jusque olomoni ke na travaillaka na bato miso. Omoni, okamwa ke nazalaka na Wera na Nuna Ekongo. So sikoyo nazalaki bwabu me na ngai nabeta da lisolo na nga place nazalaki, ebalingi basala yango bémission, elingai faire tomber nga, mais jusque là yangi ya mavanda tala te. Petsoise esprit naza babana bagrandi ka tobeta na papa chéri, yo so yokanga ata ya mokie jamais, mpo nayebi koconserve. De même nde toswaka na Fally, de même nde toswaka na Ferre, malgré ke baloba mosusu ya papa yebisa biso boye ke yo nayebi ke azalaka na mambo wana te. Eza babiloko tosala na bato ebele oyo na minute so bazotala nga mpe baoyeba te Cynthia koloba nini, mpo bango mpe babloquer baintérêt na bango sur nga. Naza motu, yo omoni ka sonas, mais naza na CV moko extraordinaire na travaille na bamultivique grand Tigo mpe. Naza présentatrice principale ya Tigo, eza réseau de communication, eza lokwa bavodafone na bapoto. Nga sikoyo na représente yango ana nosala yango bagazette, mokili tout eyebi. Eza kaka na mosu internet e mosusu esangisa biso, comprendre, mais jusqu'à là bato sikoyo bakocomprendre ke nazo na bagrand, mais so eza na mosusu eloko moko boye ke naleka na émission, naloba na wando oloba, mais batala nga plus na Kapache Airbac TV. Yango eza mpe kaka mpona baleçon mosusu fo tozwaka mpona bino, mpona bato tu. Nga mpena nazwa bagrand leçon, nazalaki prudente parce que nazalaki déjà moto ya secret, nabombaka secret na nga. Yango moni ke ata baclashe ezala nango kaka ke batekaki bamanike, eleka eboye, ezonga eboye. Siko bamambo ebele oyo nasala eyebana te, eyebana te, voilà. Yango na vie fo ozalaka vraiment discret, parce que moto akoboma yo oyebi te, moto so akolia nango boye, mais aolingelo. Il faut ozala na nakotaka mna na kar na nga moko musique ebele nake so mpe likambo na nga na babi te Ursula leo naoloba na ete naoloba na ete po eza yanga, voilà. Bacamarade na ngai eza bamontere, badie merci Ndombasi, bafrancis, tosuki na bango na mosala, tokabwani, point barre. Na petite ami na nga oyo andima nga na bosoto nyonso ya internet, na mabe nyonso na mwana na nga tututututu, andima na ye, comprendre, andima na ye, tofanda. Donc yo mpena mare apale, nasepela. Et puis basponsor mosusu bazonga bango moko na bakisi. So omoni na site na nga, omona ndeti bagi Moda Fashion boye ya boss Raoul Machupe aka na Lubumbashi. Manager na biso sikoyo ezalaka Blaise Candis, ye nde big manager na biso, Blaise Candis. Sikoyo ndeti boye nalati sponsor, sikoyo nofinga ndeni mpo Raoul Mochupe aka na Japon, aotala baoyebise mpe. Po bato poto baka mystique, bayebisa mpe na Raoul, tomona ye Cynthia alata ye polo na yo et tout. Soki bamona ozofinga, okase. Voilà, donc nga mpena jamais je réponds clash. Bakombo mosusu oyo okoti awa, naa na temps na bango te, basala mosala na bango. Héritier ye asolaka bien, donc nalingi mpe bato nyonso bien. Équipe na nga mo epola te, yaka na Paris, bango ku baloba ata bapose question, motu yo korépondre kutu ke ata kombo, mpo soki okolobi ata kombo fuli nga siko jamais kutu kakipaka kokolo. Donc balakisa nga mpena ke nga nde nazala important et puis naleki bato tout, voilà. Et voilà, un grand merci à vous qui nous avez suivis. Un grand merci à toi, mon boss, Monsieur Raf Ngindou, le boss américain. Un grand merci à toi, Johnny Célèbre, derrière la caméra. Et coucou à toi. Coucou à toi, Jires Mabiala, Junior Sefele depuis Tunisie, Merveille Ilomba depuis Tunisie, Shadrach Diamant Noir, à Dan Moula et à toi, Johnny Célèbre, derrière la caméra. Voilà, moi c'est Jemima Kadima, j'étais avec Cynthia Kapachi. J'espère que l'émission vous a plu et continuez, restez branchés à la chaîne Congo Promo TV. J'espère que vous serez jamais dessus. Clin d'œil à vous. Sur Sepela TV. Sepela TV Box est à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement na Sepela TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion awa ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow. It's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.